Bonjour, bonsoir Nali Bota ya peuple congolais. Wabino Molobeli ya Mboka. Sentinelle ya RDC. Prophète surnaturel MB Élysée. Yabino Losako Yangoyo, Yabino Mbote Yangoyo, Tangu Zifueni, Diba Diakukumbana, Sayi Inenea, Tango Ekoki, Yakokanga Chilombo, Tangwe Koki, Yakokanga Chilombo, Tolekana Burkina Faso, Tolekana na Mali, Tolekana Guinée, Tolekana article 64, c'est constitutionnel, Congolais, Téléma, Sikolambo Kanayo. Pour l'amour du Congo, je ne m'étairai point. Pour l'amour de ma nation, je n'aurai point de repos. Na telemi lokola Simon Kimbangu, na telemi lokola Desmond Tutu le patriarche, na telemi lokola Martin Luther King. Oyo nyonso azali koyiba, oyo nyonso azali pour fachi. N'a déclaré pe n'a décrété Azali confondu et couvert de honte. Fachi ayibi pe Azali ko continue ko yiba. Chilombo, wachi sekedi. Bandeko mosus n'Europe ba pesi kombo ya limbondo. Akomi na suka. Na lingina tange la bino. Oyo. Ezali bilan ya affrontement dans la lutte du 25, du 24 au 25 janvier 2022 entre les éléments de M23. Il y a Kagame, Azali ko léché ba sapatou na ye. M23 bondissi FARDC dans les environs de Roumanagabo. Côté FARDC, bazan a plus de 100 morts. Un colonel commandant bataillon, 27 majors, 12 capitaines, le gouverneur militaire Ndima Constant a échappé de justesse à la mort le matin du 25 janvier vers Rumangabo. La roquette qui le visait personnellement a atteint plutôt son convoi et plusieurs morts sur place. Il est retourné en courant pour Goma. Ndeko et nouvelle Oyo et Pessi, panique, panique. Kuna na bandeko na biso na Goma. Échec total ya état de siège. Nyonso chilombo okosala ekosimbate. Bozalaka na boulevard triomphal na Lamuka. Na bandeko ya Lamuka tango ozalaki na Lamuka. Boke na Sainte-Thérèse. Oyebi oyo lobaki. Fayulu azwi maloba. Bandeko mosusu bazwi maloba. Yo lobi oyo akotrahir na Lamuka. Yaye nini likama? Yaye nini likama? Likama yango ezali kolanda yo. Oza kosala mosala na bosoto. Tu es sous la malédiction. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Chilombo bakokanga yo na mapinga. Président Guinée bakangaki ye. Ya Mali bakangaki ye. Ya Burkina Faso bakangaki ye. Tokotisiko en Afrique centrale. Vers les années 60, c'était les indépendances, il y a des pays africains. Siko est commis tango peuple to sikola mboka. C'est maintenant ou jamais. Tangu zifoeni diba diakukumbana sayi inenea tango ekoki. Pas de pitié pour les salopards. Chilombazo kende na ye kalamingi te na pesi yo bye bye. Tozo kanga yo na Kinshasa. Na sengi na ba militaire ba telema. Na Kinshasa. Na sengi na ba policier ba telema. Na Kinshasa. Na sengi na ba population ba telema. Eza mot d'ordre. Ya leader. Ya parti politique. Mouvement pour l'intérêt du peuple. Tozali sous PTTT.
to changer combo ya parti politique na biso, mouvement pour l'intérêt du peuple. Et oezali tozali ko tatola l'intérêt du peuple avant tout. L'intérêt du peuple avant tout. L'intérêt du peuple avant tout. Chilombo biliaki obikoki. Chaque chose a un début, chaque chose a une fin. Okomi nasuka. Na longoli kobanga. Na kati na population. Na longoli kobanga kati na ba policiers. Na longoli kobanga kati na ba militaires. Na déclaré pe na décrété yango na kombo na Yesu. Na longoli kobanga militaire, sergent, caporal, capitaine, major, colonel, général, Telema Kanga Chilombo. Trop c'est trop. Azali na ba conseiller na ye, na ba membre famille na ye biologique, ba kangi RDC en otage. Chilombo okutani na ngai na nzela. Oyo tindi batu major Clément ba ye na mboka oyo na équipe na ye ezali nul et sans effet. Na yebi major Clément yende mutakangaki général Delphin Kayimbi, mais major Clément na moto na yo azali awa azo peso ba force information nyonso oyo bobongiseli ponanga na déclaré yango retour à l'expéditeur. Peuple congolais, Chilombo aza na makila na maboko. Chilombo aza na makila na maboko. Bolanda bino moko yambo na kota na mozindo. Bandeko na biso ya société civile ya Katanga ba denoncer ce que Chilombo asali. Chilombo atindi colonel Chibangu oyo Hippolyte Kanambe akangaki na ba soldat mosusu na mboka Zambie pour ba kendeko kanga le général de brigade John Mulongo Dibwe. Il a été enlevé. John Mulongo Dibwe, le général akima kinae na Zambie, akenda kinae na exil na Zambie. Yo John Chibangu okomi na service ya Chilombo. Chilombo akomi kotangisa makila. Atindi John Chibangu avec une cinquantaine de militaires, bakeyi na hôtel, bakangi, banlevé, bakinapé, oeza terrorisme. Général John Mulongo Dibwe, mais na minute oe bakangi bango. Na lobaka avec évidence, botala, this is a combined voice eza na anglais, Society of Katanga DRC. At about midnight of Sunday, the 2nd of January 2022, the Brigadier General John Mulongo Dibwe was abducted from Hotel Best Bed on Catholic Church Avenue near the Ndola Stadium by a clique of armed soldiers led by Colonels John Chibangu and Ngoi Mpoi. These hitmen were obviously operating abroad on the express instruction of the Congolese government. The whereabouts and condition of the victim remain unknown. We call upon human rights organizations, regional bodies, specifically SADC, to condemn this terroristic act, which grossly violates Brigadier General Mulongo human rights. As a result, we are appealing to the Zambian authorities to fast-track the investigation into this matter with the view of saving the life of Brigadier General John Mulongo. The abduction was carried out on Zambian... Oezali General John Mulongo Dibwe, Congolais d'origine katangaise, Chilombo atindi John Chibangu, aventurier Tintin, colonel John Chibangu, il s'est proclamé général, il n'a jamais été général. Na soldat Moussou Ngoyi, Bakei, na Zambie, et commis terrorisme. Chilombo, c'est un terroriste. Chilombo, c'est un criminel. Chilombo, c'est un sanguinaire. Bakoti, ba enlevé général Mulongo Dibwe, mais Nzambe na bomoi,
asali ete ba récupérer bango. Boye ba ete sentinelle ya RDC ezalingai. Na minito na zoe bisaba na Congo. Moi je suis un héros, suis un courageux, naza na courage extraordinaire. Chilombo tindi Major Clément. Major Clément azala kana maison civile. Major Clément azala ki garde corps rapproché ya papa Leki ya Chilombo. Monseigneur Gérard Oyatika Biso. Atindi na équipe moko bazali déjà awa. Plan na bango kolukangai kosala oyo Chilombo yebisi bango. Yango na eko yebiso Chilombo. Dans les écritures saintes, il est écrit: formés de projets, ils seront anéantis. Donnés des ordres, ils seront nuls et sans effet. Toute arme forgée contre moi n'a déclaré, peine à décréter, yango nul et sans effet. Chilombo, yozali chrétienté. Ozali kozoba si abatu ya mabala, kozoba na mike, kosala kindumba, menga na banga kanzambe. Nato sa kanzambe. Molimo etambola ki na simo kimbangu molimo santo. Molimo etelemisaki Desmond Tutu pour bunda contre apartheid molimo santo. Molimo etelemaki na kati ya Martin Luther King molimo santo. Yango etelemi ezali kati nanga. L'esprit de la liberté, l'esprit de force, l'esprit d'autorité, l'esprit de la suprématie et ezakati nanga po mboka esikolama. Chilombo oyo bongisi yango nde okolona. Poli lobana nzambe lobi seke l'homme aura semé, il le moissonnera. Tuna Hippolyte Kanambe, na tango azalaki président ya occupation, batiaki avion mobimba na lancer ya aéroport privé na Johannesburg. Batu baye basali mobulu bakanga plus de 100 Congolais po batianga na avion bakuba kokaki ngaite. Katumba mwake ya lukanga kokanga ite. Yope oyo bongisi ozo buka yango mikolo oyo. Po makomi elobi, se ke l'homme aura semé, il le moissonnera. Chilombo, tanga Esaïe 44:26. Dieu confirme la parole de son serviteur, il accomplit ce que prédit ses envoyés. Liboulu oyo bongisi po nanga, yondo zo kota na Denise na bato nyonso oyo bazali na yo longo. Puissance du sang de l'agneau. Ezali kobate langa na mabongisi visible comme invisible de l'ennemi. Chilombo, ozali ndakala. Ozali léger. Otindi bakanga général John Mulongo Dibwe. Bakangi peye. Me ba récupérer ba John Chibangu. Ba récupérer bango nyonso. Chilombo, tala. Élection na 2023 ezali te. Ozo kangama. Pe moto oya ko kanga Chilombo na Kinshasa toko komisa ye héros national. Oyibi bila na yo ezali catastrophique. Bila ya Chilombo catastrophique na botama na mama yemo. Botala hôpital na biso général mama yemo. Na 3 ans ya Chilombo. C'est regrettable. C'est regrettable. Hôpital général Mama Yemo. Dernièrement la Mama Yemo par rapport à la comité à comité de gestion. Botala Mama Yemo. Oh boyoka Mama Yemo o ba te belé ba botama wana Mama Yemo. Fulu bozo mona wana ezala sima ya Mama Yemo. Sima ndenge nini entre morgue centrale ya Kinshasa. Papa fina pose wana fina pose na expliquer bon. Ah non non, faut zonga fenêtre wana mona na Derek. Zonga fenêtre, wana te fenêtre fwe monana. Morgue ya ville ya Kinshasa, centrale ya Kinshasa, ya onde zali, mi wana bomoni kaboli morgue, na hôpital de référence de Kinshasa mamaye. Wakanga photo wana na expliqué batu. Et puis wakanga photo moussousou, avant la présenter invité nana photo moussousou, zela na sisao. Awa, ezali mamaye, bota la hôpital e mamaye. 3 ans à Bila, chef de l'État, tout ça, la route, tout midi, pourquoi? Maman Yemou Yangoyo. Ba bureau, bon, moni, wana, ezali, ba bureau, ya, esika, ba archive, union, sur ya, maman Yemou, ezalak. Papa, wana, oh, azan, tata, moi, moukolo, azala, ba bureau, na, kima. Akima. T'as la poubelle, union, sur zo, ya, wana. Toke, la couloir. Nde, ou, même, abisso, la couloir. Boyo, ke, lengi, miso, yo.
3 ans. Yangoyo, Milo a Mike Miki à Rosale. Milo a Miki à Rosale, Yangoyo. Mais ma mission au couloir. Vous allez voir le couloir où on a mis les alliés. Pour bien au moment où on a maman Yemu Oyo, les alliés tout justement, pembeni à pédiatrie, pembeni à maternité. Moi, dans un bout de mal, l'autre, moi, na belle malade. Après avoir oublié la malade, accueilli. Pembeni à ma chambre, à ma maman, au bout de la maman Yemu. Pour bien les Aouana. Ah, besoin de moi, je vais transmettre les mains. Kouna n'en parlons même pas, mais je vais vous expliquer qu'est-ce que bato, maman Yemu Yemisingaï. Hydrofort, ce qui m'a écueilli, avant ce que je suis allé à Zawan, est-ce que je vais la porte? Hydrofort, les alliés, bon, je vais vous dire, bon, ici, quand réserve à Maï, va bon maga. Mais il y a un bon maga, Nicolo, tu es dans la cité en été, va bon maga, wapi, nasse à ma belle. Pemène, il y a 9 poubelles aux alliés. Pemène à pédiatrie, pemène à maternité. Allez-y comprendre comment maman est aux alliés gérer. Talane va fumer la porte. Oh, morgue ne tient porte pour soulever les qui. Allez-y comprendre. Tala. Boutala. Zobilo quoi? Zobilo. Tala. Nzela. Oh, yo. Balabala. Bon, mon ana. Et zombie ma batte. Tina maternité. Tina pédiatrie, mes chers compatriotes. Pande gounangaï. Boutala. Forma ya mamayim. Sugo, Derek. Sala. Oh, non, souligne la image. N'expliquer. Te présenter invité. Nakoutani. N'aime pas dans la médecin directeur. Lulu. Médecin directeur. Ta ou. Mawa, yo fanatique ya Chilombo, yo aveugle ya Chilombo, hôpital mama yemo, na 3 ans, bilan moko chaotique, na 3 ans, ya koyiba, 3 ans, ya kindumba, atabasala ka kindumba ya Chilombo, kindumba eleki ya Kofi Olomide, eleki na ya ba musicien. Chilombo, tala mosala ozali ko sala. Na 3 ans, esikanga na botama na mama yemo, ekomi poubelle. Mais, ozolo bambongo ezate, yo, mama na yo, ba Christian Tshisekedi, Kali Tshisekedi, Bobo Tshisekedi, Patrick Tshisekedi, na bandeko na bino famille élargie, botondi kuna ko yibaka na lwalaba. Tanguzi fweni, Diba dia kukumbana, sayi inenea, tangwe koki, kukanga Hippolyte Kanambe, kukanga Chilombo. Un peuple se libère. Ozo kangama, otindi baba enleve un général congolais d'origine katangaise, bakangie na John Tshibangu. Mais lelo basuki wa le général est libre. Lelo tindi batwa wa major Clément. Oya zala ki garde corps rapproché ya papa leki na yo na chef à maison civile à Tikabiso. Lelo major Clément oya kanga Delphin Kayimbi le général. Ba kosi yo ba yena mboko yo ba kokoka kanga ite. Bibelobi formé de projets ils seront anéantis, donné des ordres ils seront nuls sans effet. Bao bango ba bongisi ponanga bangonde bazo kanga mape bazo sambwa l'esprit de mort akozwa moko na moko pe bakozongaka na cercueil Chilombo mikolo na we tikali ya kotanga peuple congolais totele matosi kola mboka peuple congolais totele matosi kola mboka longonia na ba congolais oyo bazana IDPS ya Canada Botelemi, boboyi Chilombo, Longonia, na bandeko na biso ba kasayen, baluba oyo ba sosoli, lokola ngai, moto ya fingisi biso baluba, botala na Canada lolenge ba telemi, contre Chilombo na Canada, baboyi Chilombo na Canada, yangoyo. Donc ça c'est le combattant qui gilou kousa quoi, mais toi le kinete kana mamakambele kana mboka quoi, hein? IDPS est trahi. Gigi Lukusa Mouluba Lokolangai. Mboka est trahi par IDPS. Félix Tshilolo, Mouyibi. Limbondo. Le nom comme Limbondo, tu es. Là, nous avons tout combattant.
Oya pesa qui Félix tu le combat tu y a Limondo a contacté na Facebook Gigiru kusa Facebook na ngai contacté na Tinder là à toi comment on pesa ça comment mon kito koto et mérité na Félix Chilolo hein donc Félix Chilolo Alemba a trahi mboka tane le ba wande ba comme kota na mboka soit disant que ba ya bundela biso est-ce que biso to na armée te au côté le ma et bunda bitumba kona Kosovo on est na mboka biso sala ba police te au ba comme ba côté ma pour ba bunda pour na mboka et non Félix Chilolo a trahi mboka mais na mayela ko ba kino aso ke ndoko singa ba aide pour ba ko bundisa ba ko bundela biso donc biso to ba na basi il faut ba continuer ko bundela biso ti de lo to sakhi na MPR parti état ya Mobutu. Hein, et puis, parti était à Mobutu. Tu as dit que tu n'as jamais Mobutu. A quel est que tu as dit Bon, ça la clé, bon, sa population, on dit, bon, elle est là. Mais tout ce que j'ai dit, hein, tout ce que j'ai dit, ça, ma carrière minière. Oui, à Katanga, ma boule, ou à Nao, parce que, comme, il y a ma carrière minière, et comme le rôle à Abino. Ce sont des biens du pays. Et ça, pour la nation congolaise. Et ça, pour la congolais, il faut profiter de ma bien, on a. Mais toi, on a regretté trop. Bino, tu repentes, Abino, hein. Oui, ma carrière, ça, là, tout ce que tu as, Abino. Toi, je mets Abino. Pour ça, la pandille. Vous serez tous pandis. Bah, mi, bah, bande de voleurs, les idiotes. Bye. Bon, moni, bino, moko, Gigi Lukusa, Kasayen comme moi, Mouluba, nationaliste comme moi, il a compris que Chilombo et Sengeli Kangama. Lo lenge bakangi président ya Guinée bakanga kiye ya Ibeka akufi na koloba pe ya sonam te c'est un criminel ye wana kenda na Mali lelo pe ya Burkina Faso bakangi Chilombo okutana ngai Chilombo okutana ngai tala na ina biso Chilombo loko moko na mema combat prophétique na lutte politique je suis un esprit okokanga ite menga na kokayo na molimo aussi na longi yo na longi major Clément na longi équipe union sotindi talanga na okufa sikote Chilombo yo okufa liboso nanga oyo bongise linga yonde so buki yango pomba komie lobi c'est que l'homme aura semé il est moissonnera eza loi spirituelle tu n'as rien fait na 3 ans bilan na yo ezali négatif yo moko leki année passée na parlement na congrès na deux chambres le bi mai na Kinshasa ezate courant ezate na yebi misale ezate ozo koka kolongola ramte Chilombo otamboli na Kasai omoni souffrance ya Kasai mais bato bazo soutenir yo bato bazo kumisa yo bakotia maboko na moto kala mingi te Chilombo na longi yo car c'est le spirituel qui dirige le physique. Kokanisa tenga na kotika la kobanga oza leki oza pe petit Paul Kagame na banga yete Sassou Nguesso na banga yete Hippolyte Kanambe na banga yete yo muto ozali mutungu na kino kobanga na likamuni pouvoir ozwa ki ya koyiba obosani ndango lobaki na triomphal oya ko trahir ya ye nini likama yango na oza ko kamba na kat na malédiction pouvoir ya peuple oya peuple apesaka pouvoir na Fayulu yo ye oyibi yango molimo ya kimoyibi ekangi yo okomi koyiba misolo ozo loba lokola mwana muke na kokomisa ba kongole ba millionnaire president ni na komisa ba kongole ba millionnaire Chilombo okomi na shuka Chilombo okomi na shuka na sengi na motambwisi ya garde républicaine Christian Nasengi na chef d'état major Mbala. Nasengi na commandant ya force terrestre, force aérienne, navale. Ya ba chef nyonso ya opération na armée. Bokanga Chilombo. To sikola mboka. Pe oya ko kanga Chilombo akomi héros national.
bo kanga chilombo oya ko kanga ya komi héros national. Trop c'est trop. Kongweza ya yo, kongweza ya nga, kongweza ya biso nyonso. Je vais vous nakolaksa bino loko moko ya muke. Notre pays a un ministère d'industrie, mais n'a pas d'industrie. RDC. Notre pays a un ministère d'industrie, mais n'a pas d'industrie. Notre pays a un ministère de mines. Mais n'a pas de mines. Ba mine nyon se koma ya ba chinois. Ba mine nyon se komi ya ba ndeko ya chilombo. Na kolwezi. Telema, telema, telema kanga chilombo. Les années 60, et c'est là qui ba indépendance. Ba ne oyo 2020-21 et komi tango ya kosi kolamboka. Article 64. Kote le mela, kote nir an échec. Un individu, un groupe d'individus, oyo bazali kokamba mboka na ndenge ya bosoto. Na mboka na biso toza na ministère d'agriculture, mais ne produit rien. Ezo sa la pasipe mawa. Programme ya 100 jours, détournement de 480 millions. Programme de Bukangalonzo, Matata Mponyo est libre. Programme y a état de siège, Mbongo Balia. Programme y a Chile Gelou, Mbongo Balia. Programme y a Francophonie, j'ai la francophonie, Mbongo Balia. Depuis 60 jusqu'à nos jours. Chilombo naba na famille biologique, naba camarade naye, koyiba se koyiba. 400 millions. 200 millions, 34 millions, 60 millions. Oh, yoza fanatiki na ye, ba apesi yo lokote. Non, eza mouluba, pouvoir eza ya balouba. Asali ni na Mbujimayi, asali na Kananga, asali na Mweneditu, asali na Chikapa, asali ni na Ilebo. Asali lokote, pouvoir eza ya peuple, pouvoir eza ya balouba te. Azongi si tribalisme, mesimbite, Mukongo, mouluba. Mungala, Swahili, bozaba masha mumenu nanga, bokanga chilombo. Lelo na yeko yebi sa peple kongole. Jiji Nyangi, boyebi mutabomaye, François Béa. Mutatindaki, baboma Jiji Nyangi, na proce ya Kamvitali Kamere, chilombo. Azana makila ya Jiji Nyangi. Chilombo, ozana makila ya Jiji Nyangi. Osala ki angopo simbi sa Kamere touche. Lelo, peuple congolais yeba. So ki congolais zo bela za l'autorité za na ba moyen ayaka en Afrique du Sud. Même na moni comédien moko ba yene en Afrique du Sud ao. Mama ya Chilombo ayaka en Afrique du Sud. Tata mwasi na Echika ayaka en Afrique du Sud. Akufe lao. Mwana ya Chika ayaka en Afrique du Sud. Mais no, na zo senga na bande kona biso ba congolais. Bo yeba yango. Ba notable ya Katanga. Kyungu, baba Kyungu Abeli. Nani atinda ina Angola? Chilombo. Chilombo atinda baba Kyungu na Angola. Apesa confiance lukuta ya baba Kyungu. Lelo na kuhibisa peuple congolais particulièrement bandeko nanga ya Katanga. Mutu aboma baba Kyungu. Felix Chilombo wa Tshisekedi. Alo baba kuze na emisa tubakufa. Akanga kilinu. Yango soko mouni mouta yambiyo. Moutweza kote kuna misu na ye, monoko na ye. Oye forme zui oye bite. Bakoladi wana bopesa ni boebotala ni mbunzu na mbusu. Mbunzu na mbunzu te. Baba Kyungu. Mwana na ye. Na mambre na ye depite provincial. Mouta boma bango ezali Chilombo. Makila. Na beleksyon bolobaki. Azana maboko pembe, lelo maboko wa Chilombo komi na makila. Okomo tinda batu Major Clement, na ekip na ye baya kulukangai. Bako mona ngate, bako sala nga mabete, na bomba mina makila na Yesu. L'esprit de l'éternel e confondre bango. Bako zonga na kati na baserkei. Chilombo kukangate. Moi je suis un esprit. Okukangate.
obomi, oyibi, kindumba, olinko tikate, obanda ngona bo mwana, peuple boye balelo, chez nous le baloube zali sacrilège, ko bota nande kona mwasi, chilomba bota nande kona mwasi, kuzina ye, raison pour laquelle papa Etienne Tshisekedi zali na mou na yete, chilomba abimagana Daniela, chilomba abimagana Joseline Mbombo, Roseline Mbombo, chilombo na yebite, ata Kofi aza mobulu, me lo lengo yosa na ngwezo kamusanga. Ministre rwandais touti y agriculture moi cinéma kangula yo ministre y travaux publics Gisaro Alexis moi sinaye Clarisse makanguna yo oyazala ki ministre économie alobe za marié yona na chilombo oké na limani obimina nenet yo kote mais chilombo tanguzi fweni di badia kukumbana Sayi inenea, tangwe koki, soldat, militaire, policier, peuple, na Kinshasa bo bima direction palais de la nation. Oye salami, na Ouagadougou, na Burkina Faso bo sala yango, e salama na Mali, e salama na Guinée. Oko ti kala ko dirije te. Oko tika lako dirije te. Olobaki oya kotrahir na lamuka ya ye likama. Malédiction ezo landa yo. Esprit de, l'esprit de l'ange de la mort azo landa yo. Na mwasi na yo rwandaise akomi ko dirije mboka. Bako kanga yo chilombo. Bientôt bako kanga ya yo molong. Aza pete, c'est une copine. C'est une copine. Au balapé, te bako kangaye Denise Nyake Rochiba ou bako kangaye. Tango bo kangiye. Ba policier, ba militaire, peuple, Denise Nyake ro. Botongo la ye. Botongo la ye. Botongo la ye. Botongo la ye. Denise Nyake ro. Botongo la yo na Villa Kinshasa. Denise Nyake Rochiba ou bako tongo la yo na Villa Kinshasa. Na mona ba danseuse basala ka mobulu, na mona ba fille à théâtre basala ka mobulu, ba balate. Mais tu avec Chilombo, yo mokona Hippotoums, yo mokona ministre ya hydrocarbure Didier Boudimbo, yo moko na Eli Petua Zalaka na Londres, ata koutouba mongo basala ka boyete. Mais na sengi na peuple congolais, Tanguzi Fueni. Diba dia kukumbana. Sayi inenea. Tangwe koki. Bila ya chilombo zali katastrofiki. Ina rien fe. Tangwe koki yoko kangaye. Ndenge kuluto norengu anda lobaki bo kangaye bo plakeye o sol. Tangwa ngonde yango. Nazalaki na minga kolobate. Atindi ba kanga en general katange. John Mulongo Dibwe. Ba leve ye. Esimbite. Atindi batuba yako lukangai. Esimbi pete. Chilombo. Oyo loni okobuka. Le Congo est en péril. Je suis na pesi mot d'ordre. To change Congo ya parti politique na biso. Mouvement pour l'intérêt du peuple. MIP. Mouvement pour l'intérêt du peuple. Tozo bunda pona intérêt ya peuple. Tozo bunda pona intérêt ya peuple. Chilombo, 3 ans, recensement salamité. 3 ans, carte d'identité na mboka ezate. 3 ans, bamploi ezate. 3 ans, courant na mayi ezate. Chiko toropesa yo lisusu yo, opportunité ya likambonini. Tu n'as rien fait. Tokomi na mupe persika na Afrique. Oya zo ko jere mboka mabe. Ko nyefu ka ye. Ko fiona ye. Ya yo molonga ni bako tongo la yo de Denise Nyake Rochiba ou. Mapinga ko kanga yo pe a tongo li yo. Botinda batu balu kanga. E vous croyez que moi je peur. Vous croyez que ngana ko kanga maboko. Lobi lisusu na ko leka na réseaux sociaux. Lobi lisusu na ko telema. Oya luki mutu nanga ya yende kolala liboso. Je suis un prophète surnaturel.
Dieu confirme la parole de son serviteur, accomplit ce que prédit ses envoyés. Esaïe 44, 26. Oyo yo bongi si ponanga na Denise. Binonde boko buka. Yo John Chibangu, carrière militaire na yo esili. Le sang de Jésus me rend invisible. Na mabongi si na binon. Chilombo bêtise, chilombo dictateur, chilombo sanguinaire, chilombo terroriste, chilombo criminel. Bozo piye mboka, baloba baloba te. Nga na bandi kombale lote, na bandi yango na Kinshasa, na ye na Afrique du Sud. Na banga Paul Kagame te, na banga Sassou te, na banga Hippolyte Kanambe te, na yako banga ndeyo. Non, chilombo suki, ozo kende. Policiers, militaires, soldats, population, na déraciné moulimo ako banga kati na bino. Na tche moulimo ya force, na tche courage kati na bino. Na libéré bino bokanga Hippolyte Kanambe, bokanga Chilombo. Moulimo oeza kati nanga. Moulimo santu, l'esprit de force, c'est pas l'esprit de timidité ni de peur. L'onction se communique, la grâce est transmissible, n'a transféré population chinoise. Allez, courage, n'a transféré population chinoise. Force, Eutina Lola, général Mokondi JR, garde républicaine, Kanga Chilombo, Toko Komisayo héros. Général Mbala, Kanga Chilombo, Toko Komisayo héros. Civilo Yako Kanga Chilombo, Akokoma héros. Wabino, Molobeli Yamboka, sentinelle ya RDC. Papa Congo, prophète surnaturel BM Élysée. Leader ya mouvement pour l'intérêt du peuple, parti politique. Ingeta, Ingeta, Ingeta.